Vidiye Tshimanga, mopesi toli ya lokumu ya président Tshisekedi, abengisami na parquet général ya cour d'appel ya Kinshasa Gombe lobi na nsima bililingi bitalisi ye kosengaka kanyaka na bakeli misala bya lokuta baye batielaki ye motambo kobima na baréseaux sociaux. Martin Fayulu, mokambi ya ECiDé mpe moko na batambwisi balamuka, apameli bato mabe baye bazali nsima na bobomami na bitumba kati na bayaka mpe bateke, kasi bafundami kowuta libanda na esika matata mazali. Asengi botindami ya basoda mpe polisi mingi mpe bana mboka kozala na ekenge. Etumbu ya liwa elongolami na Guinée équatoriale na mokano ya mokonzi ya mboka mosakolamaki lobi. Kolanda Amnesty International, bobomi ya suka ya moto akatelamaki etumbu bosalamaki na 2014, kasi ONU na ba ONG ya molongo bafundaka bakonzi ba ekolo eye kolimwisa mbala mingi bato, kokanga mpe konyokola bango. États-Unis ekosakola lelo boyokani na bikolo bizali nzinganzinga ya océan Atlantique na bokutani bonene na New York.